Oh, Yvette Okapi, Okomi, Bilokos, Tonengene. 998, 998, Makambo Zalango, Ekewapi. Hein? Oh, Okomi koluke la biso Makambo. Oyo, biso nyoso, to yoki, to yebi, dengeza. Ale yo kezwa, me mama. Tim na yo, ata yo moko. Soko ningo piango kombo. Oko pesango kombo nini. Apar, tim Bilokos. Po oyo sozo sala, na oyo salaki. Eza kaka, tout simplement, ozo lokota, ozo lokota. Bilokos. Oh, oh, oh. Mpote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mpote ba rando na ba randonet. Mpote ba toyo, ba lingaka. Rando na ba oyo, ba lingaka. Rando te. Mpote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mpote bana mike na ba bébé. Bote ba Sainte Anne-Marie, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko oyo bozomona ata na lobite boyebi. Bien sûr, mingi bozomona ye neti akomi na moi quelque chose na mutu. Mebo kamwate, saratola ayebi, bazalakane na Congo, azan experience ya kumona, ndenge mutu etambulaka. Aloba kiango biye, Yvette Kalombo, oyo nyonso azo sala, batu, bazo mona ye, fo l. Vous comprenez non? Mais bon, nga na monie, yangote, eloko kak na monie, azana rien, azo sala kaka o biso tuto yebi na bino ayeli mbongo. Eza mabete, eza bien. Me bandeko, soko ayeli mbongo. Nandimite, bino ba oyo, bokoti na team, chasi ya lip Amerika. Na biso ba oyo, tolinga rando. Tozana posate ayela biso. Biloko oyoyo, to yebi deja, babuaka na kas, babuaka na ba poubel, ekoti na ba voiture, ekiti na matadi, Bilokos. Ezala batu, bazaga na posa Bilokos, mabezate. Mena planete oyo, Bilokos eservaka mingi, pona kaka, mwa biloka mike mike. Mezali eloka malungate. Yesi koyo, fwale aye bisabiso kaka clair. Asalinde tim Bilokos. Me ye azolo belango na sens mousosu. Me bon, inti l'explique bino pobo yebi. Me yo, Yvette Okapi. Ozolo ba, mbama bata teatre, baza dir na gosala pib. Lokola, koleka Karine Mokonzi. Babanda kala ba pib ya Olga Kabelo. Nasoki mama nini otangi, mama wana limbi sanga kombe kimi. Ate kima kite, na ningagi na kimi sangu kaka. Alor, ol yosikoyo Okapi. Soki vrema, bata teatre ba komedien. Lokola babanda kala, baza dir na publicité. Alors, pourquoi mama wana toye biete? Mama oyo kombone kiminga, ou bien na kimisiango nanko. Pona nini ayebanite? Olobi boye, Okapi. Yo bandako landa ba pibla ango ya tro. Ozo landango er tu. Ok.
osomba deja ataka belo moko nazo tuna yo obanda kolandango banda kala osomba ataka belo moko non menga batata balanda na place nanga bayebisanga basomba pe kabelo meyo na bato balandi pa ya Olga Kabelo balandi pa Karine bayeko bakisapa nanga na tamuke me basombi nombre de Kabelo ya kosakana te Kabelo ya Olga Kabelo bakomanda kango na tous les 5 continents alors atana yebisiote kende kotuna mama wana mususu basale la publicité na ba oyo ba banda théâtre kala soki sa teka na 5 planètes tala okapi na zolo bapona kolobatea soko lingi tala kaka na ba video ya Olga Kabelo batu batinde lake luka oyeba bazana peyinini kende na Facebook nai okoyoka ba peyi baza simotuni kontina okomona wi tina ba Oseani ba Amerika Latine bisika penza kota Brazil ba Kabelo uta alors ozoloba oyebi Olga Kabelo pie oyebi ete ozo yokande oyoki ba yebisyo. Eske ba yebisyo Olga Kabelo ba fer na ye ya somo evandaki na katia Kongo? Non, na Kongo asala ba fer ebele, me ba fer ya Kabelo ba yebisyo evandaki makasi na katia Kongo? Non, luka mwaye ozo abenfo ya kitoko. Po yebi rien. Alors, Karine Mokonzi, oui. Na promo na kati internet. Na promo o bakisi na ba comédien nyonso. Ko banda na papa masumu. Ko bosa na pena libandina ete. O kitina mwana o ya zanga masumu. Mokote akosala. Pib. Mokote akosala. Pib koleka Karine Mokonzi surtout basomba pe mutuana kombo na ye evanda lokola ya Olga Kabelo azate okapi oyebiango pe sokoza lelo oyo timi bilokos po na sala kerere na benga kayo tim chasi ya lip Amerika ngamoko na bimisi ba pe coupé. Nathalie Chassango bien. Et le ki makambu yozo loba na Valère. Mende yoza bilokos. En plus, n'importe quel bilokos te. Bilokos oyo. Ba lokoti kaka na Congo. Ko kanisate bilokos oye utaka poto. Non. Bilokos oye utaka na poto. To tike la ngomida. Pamida, n'engana singo pardon, mais en réalité, consolé car un bebo. Mbebo, oh mbebo, mbebo. Bon, yo mama okapi, yo pena kanisa. Bon, yo mbebo, oratango libela. Yo atana ndoto olotate. Alors, sale la biso cauchemar debout. Mama bilokos. Yoza bilokos. Oye zalaka. Omoni biloko batekaka. Ba pie swane beba beba ekufa. Bazo teka. Nakati ya. Ba marche moko. Don yoka bien. Batekaka ba pie mususu. Mwondi mateko sala la kaminyo. Na karche en angel. Siko batuwana. Bango ba buakaka susu biloko mususu. Alors. O bango ba bwakaka, eza yo model ozo lokotila bilokos. O comprende non? Bato ba tekaka, ba pièce biloka ndenge na kartye en ya kaminyon.
tangu bango ba bwakaka ekomaka bilokos sikoyo yo tim bilokos ya modela bongo makambo lobaki liboso ba et ba invalide nyonso ekomi na zero donc ozongi susu na 1000 atayo zoloba 998 etikali mais ozata na mokote okoyo kape sonite tout royo soki kaka ozweli kamona mutu nga na ye eske oyoki azweli kamona Olga yo moko che odioti Olga lobi boy soki azala likambona Karine soki azala likambona la baronne soki azali na likambo na ex ami da France no bosali 18 ans ayebi ndaku ayebi ndaku alobi kutu te nazala mamero na ye me ayebi ndaku pe soba ke Karine afungula kae na malembe nyonso. Bakota kape basololi. Kanisa tanga na salaki emission bazalaki na rando. Akendaki na pokwa. Voir 22h. Me Karine ayambaki ye. Alors yo, sikoyo. Dapre yo bazana makambu. Aleki wana no. Landa direct. Kubenga ngopeteke audio batinde liyo no. Nga na zona ngwawa, sina chaki na siti na nga. Ezali poste na Facebook ya Olga Kabelo. Alor, Olga Kabelo, yopo yebi ango bia, Timi Bilokos. Apesa ka temwanyaj ya Karine Mokonji koleka. Apesa, apesa, apesa. Azali treze reze. Denge ayeba na Karine Mokonji. Voir même trop content, très content. Yako tonda. Gate muna lobagango. Kende na yuka akotala. Atakuto li solo mousuzeza. Azalaka toujours nesengo. Yako loba bien. Babi loko oyajipa Karine Mokonji. Ezala na kanda, ezala nesengo. Ezala mawa. En plus, ko bebana, ba bebana, oui. Fo ba bebana, fo ba bongisa, ma be ezawapi. Yona Jolicia, bo bebana gate, alors. Tala, na ebi koutou tina, na zo explique o mingite. Saratola, aza se explique ki yo. E bongi koutou kende pa Saratola, a pupula yo ki toko, a son luka bino, a benga ki oyo mida, Mida, Kara, bino nyonso kaka, tu cheme men a la baronne. Ah, en tout cas, bana pe bongo bota. Bope sakata kombo ya Karine Mokonji ko. Hein? Oh. Ozwa ko bimise na biso makambo yo ke nini. Bonjour, fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakomba. Hein? Congolaise TV. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ni saute donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaut de www.elengyakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengyakomba. Hein?
Congolaise TV. Bon, belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout au Zulanda, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba bonne, ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolaise TV. Bonjour à mon boss, et on a la paix, ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, je suis Komba, je suis un boss. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss mbote belé partout dans le monde partout où vous êtes partout au Zulanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss et on a la pesa vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis en train de combattre, je suis en train de vivre vraiment, je suis en train de chercher des choses qui sont trop fortes, je suis en train de faire des choses qui sont trop fortes, je suis en train de faire des choses qui sont trop fortes, Ya boss na biso JP Kiyama nzambe na ngai ba boss bazali JP Kiyama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.